Nakanisi yo mobali na ngai na ntongo ya lelo. Namona na ngai mibali, me mobali lokola yo. Te balandi ya émission na biso Les Sauveurs de Mariage, topesi bino mbote mingi, tolingi bino mingi partout bozali kolanda biso na émission na biso. Pala mpe sujet na biso ya lelo omemeli biso ezali la guerre des étoiles dans le mariage. Papa la paix, mabala yango ekomi so na babitumba boye, baguerre makasi boye, papa olingi olobela biso nini? Ah, mama Mami, merci pour la question na yo ya liboso tuni. Napesi nano bandeko nyonso mbote esika bozolanda biso. Boyebi bien que ya bino ndeko Lape Luvambu, bazobenge mikolo oyo les sauveurs de mariage par rapport à émission oyo. Tolela bino makasi, tolingaka bino mingi. Yango moni tozoya na basujet ya boye po permettre biso toyeba kozala ekenge, baoyo toza deja na mabala, baoyo toza nano libanda, baoyo baza mpe na idée ya kobala. Parce que libala, mama Mami, eza eloko moko oyo Satan alingaka yango te. Ozomona, donc ntango okoti na kati ya libala, olinga olinga te, yebaki esi okoti na kati ya guerre moko boye. Yango moni namemeli bino sujet oyo, tomeka mpe kodévelopper yango, toyoka mpe bamasolo mosusu, baréalité ezoleka na kati ya bamabala. C'est un peu ça, mama Mami. Ya solo mpenza, parce que na kati ya libala, soki deja okoti, otie lokolo na kati ya libala, tozomona yango. Yango wana tozomona na mboka na biso partout, okomona libala eza kombati, babitumba ebele na kati ya libala. Yango wana, papa la mpe ndenge olingi olobela biso, en tout cas talisa biso mpenza bien mpo tocomprendre bisika nyonso bato bazali, bacomprendre nini mpenza oyo ezoleka na kati ya mabala, baréalité oyo ezosala ke bitumba ezala makasi boye. Mama Mami, na ngai naloba boye: bitumba ekoki kouta libanda, tout comme bitumba yo moko okoki kocréer yango na kati ya libala. Yango wana omoni Satan, mpo adétruire yo, akoluka motu mosusu te adétruire yo. Ye mpe akoya na ye kodétruire yo te, akotinda yo moko osala makambo ekodétruire yo. Imagine olingi mwasi moko boye, okuti asalaka ntango mosusu commerce na ye, akendaka zandu, atekaka, asomba na biloko na Mariano, aye oteka na zandu etu. Yo omoni ye kitoko, okutani na nzela, oyebi te eloko nini asalaka na vie, otie litoi, mama mpe asepeli na yo, andimi yo, bokoti na kati ya ndako ya libala. Mais eloko ya liboso oyo olamusi eza zuwa. Oza sur étoile wana ya commerce oyo mama azalaka nango ekoévoluer? Ekoévoluer te, parce que baclient na ye mosusu bayaka wana, balobaka bilobela. Baclient mosusu bayaka wana: "Ah, chéri na ngai, nakobala yo." Au lieu ofanda calme na ndako, mwasi asisa koteka, aya na ndako, yo okomi kokende ofanda na mesa na ye ya wenze. Omonaka sikoyo bagenre bamanœuvre nyonso, bagenre bilobela nyonso, bagarçon bazoloba tout autour d'elle. Eloko nini esalamela yo? Okoma te: "Chéri, bon, nga nakipaka yo déjà, après tout nakipaka yo, etika na makambo oyo." Mpo namoni kuna, surtout garçon wana azalaka na dépôt ya mapa, moku chef na bango wana, bablague asalaka na yo ebandi. Okomona mwasi malembe malembe abandi kolemba. Mpo omoni bino basi, bamama, boyokaka motu soki azoloba, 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 azoinsister, sukasuka mwasi ayokaka. Yango wana, papa, mama, bolanda biso na bokebi nyonso. Tozolinga tobenda bamama matoi, tobenda bapapa matoi ke guerre oyo ezalaka na kati ya libala, la guerre des étoiles, biso moko nde faut tocombattre yango. Eloko ya liboso faut kotelemela eza na mozuwa. Oyebi, de fois moto azalaki na ye na idée ya mabe te, mais ntango yo komokanisa mabe, mabe mpe eyaka. Parce que tozomona déjà, soki moto oza kose concentrer, ozoraisonner: "Ah, un jour faut nakóma motu monene." Un jour faut nakoma motu monene. Olinga olinga te, tellement kozali koraisonne yango na baprière na yo osalaka wana, okokoma motu monene. Soki ozoke mwasi na ngai ondi ako mobulu, ondi ako mobulu, mwasi ya bato azali na mposa akoma mobulu te. Yo nde ocréele ye vie moko boye na kati ya motu, et puis eke kosalema yo okende kobala mwasi na kati ya famille na bango, esi babongisela bango don na babeta sete, don ya commerce. Mwasi atekaka sikoyo mikate, mais na mikate wana alesaka na yo un mois, adefisaka yo na bambongo. Ozokama mwasi asisa deux sacs ya farine mpe na 2 jours, ateki na ntongo, ateki na pokwa. Yo obimaki, oke mosala, kozonga, ozozonga, oyokuta mwasi na yo na bato batondeli ye wana. Motu mosusu banda asombaki mikate na sachet na mikate, asimionka aza ka wana. Sikoyo yo papa, fosala nini mpo tia zuwa mopanzi? Fozala sûr na yo na kati ya chambre, fozala sûr na yo na morale oyo yo okotisaka ye. Ozomona, c'est pas que oyo otelemi wana, okanisi soki otelemi wana nde bamibali babangi olinga ye. Omoni moto akomi mal à l'aise, mais mwasi azoluka mbongo. Ah, chéri, ngai nakomi kobaye jeune wana, ebanda telemaki na telefone, azofinga kote ozali na sacha mikata, abi alinka ya moto, obike naosepela te. Ozosepela te, sikoyo nasala ndenge nini? Ozomona, mama, mami, donc esika biso nabengana bango, nasala nini? Mpo bango nde nazozwa nde mbongo epa na bango. Moral oyo biso mibali faut tozalaka nango, il faut eutaka na causerie te, faut eutaka na réunion. Na kati ya libala, faut bozalaka na système ya baréunion. Kosala te boza pomoni na kati ya causerie, moko mpa kokata moninga maloba, mais na réunion bayokaka moninga ntina suka. Omoni, eza ofai na mobali, bozosola: "Ah chéri, mama ndeni baza bien? Ah, bandeko ndeni? Eh, natikaki bango bien." Après: "Ah chéri, ngai nasola na mwa moke." Mais boza kosola déjà ti eloko nini etindi yo olobake nangi nasola no mwa moke? Mpona kolobake dimension ya lisolo emati. Sikoyo tozwa nano makambo au sérieux. Olo olobaka ke non, tosala réunion. Mpo na réunion, il faut tikela mpe mwasi aloba, mpo basi ebele baza na kati ya bandako ya mabala, baa na droit koloba te. Bamibali ebele baa na kati ya mabala, baa na droit koloba te. Mwasi nde aza na monopole ya koloba. Soki abandi oloba, mobala na deux phrases, ye deya komi na 17. Sikoyo nani akoyoka nani? Ndenge nini guerre ekokotela bino te na kati ya mabala? Mwasi atali boyabi te, mobali na nga zuwa ekomomata mpo na koteka o te, ça va seke faut nakomoteka batombola, natika kasi nanu makambo oyo ya mikate. Yo moko mpo ozokende mosala, mbongo ya malonga te, ti ozokoka lisusu kotika mbongo ya bien te mpo na kolia. Yo chéri, 900 200 000 francs congolais mokwana eza nango te. Ah bongo mikate, bon, mais naoteka susu te. Yo oboyaki étoile ya mwasi ekufi. Baartiste musicien ebele ya basi oyo ngai nayebi, oyo ngai nasepela na bango, ntango babala bakita mbala moko. Atiki mosala na ye. Ah, atiki parce que na kati ya église, bafrère, bapasteur, ebengeli eleki. Yango wana yo nde oza censé ya kobanda opesa mwasi na yo moral na kati ya réunion, que tout le monde aza na droit ya kozwa numero na yo ya telefone te, babanda kobengaka bengaka yo mpo obebisa don oyo eza na kati ya mwasi na yo te. Napesi mama Lor Mbongo mbote esika aza na papa Christian. Nano namona mobali azobatela mwasi na ye na kati ya miziki bongo te. Ozomona, tu sens que mobali azo accompagner mwasi na ye mpo ayebi ke mwasi na nga aza na étoile na envie ya bato wana na niveau moko oza na idée te. Et puis mama Lor wana kakokaka mama Lombo, elle se respecte, hein. Baja pampamba na bon na mosika nde namonelaka ye, mpo na nini? Ana un grand coach ke mwasi mpe babeti lisolo moko ya mobali ne ya mabe, ke mobali no asali bo azongisi boye. Nga nalanda na émission, nayoka nde mama Lor mbongo azoloba ayi mobali na nga asali yango te. Journal abi mobali na nga asali yango te, mais un mosusu mpe mabe ekokaki kozala. Mpo ya nini? Bazalaka na baréunion. La guerre des étoiles dans le mariage, bandeko na nga, eza sérieux. Mwasi na mobali moko lelo baza na problème moko. Mwasi alingai na mobali, mais mwasi aza na mobali ya butu. Sikoyo mobali ya butu wana eza lisusu te ya bandoto, ekomi sikoyo visible. Ekomi ke mwasi soki alali na butu, azomonaka moto aye alongoli ye bilamba, ayokaka plaisir moko ya kosakana te na butu. Soki aza kose sentir ndenge wana, ntango akolamuka na ntango ase sentir épuisé. Soki mobali asengi ye, alingi opesa mobali ne nzoto te. Sikoyo azali koyeba te, kaka ndenge ezalaka na baprière banini, bayo koyebisa ye oza na mobali ya butu. Ti mwasi nazokoka lisusu te, abeti 2 mois apesaka mobali na ye nzoto te. Mobali asiliki na ndenge ya kosakana te, abi en tout cas nga nalingi lisusu te na ndako na nga lisusu te. 2 mois olingaka te nga natouche yo, oyo obetela nga lisolo ya omonaka mobali moko boye ayaka kobima na yo. En tout cas faut bala mobali wana. Eza ntango mosusu mobali moko akota depuis na bobebe na ye, ntango mosusu akota na bobebe te, bakota na acte moko bobopozaka na papa leki na yo. Bamari de nuit baza forme moko te. Bamari de nuit ya bato physique oyo baza mpe bandoki te bazali. Quand quelqu'un se masturbe na image na yo, mari de nuit na yo, je te dis la vérité, baex na yo oyo bazalaka na yo kala bakoki kozala mpe bamari de nuit na yo. Yo komona yo Sophie azalaka kobima na yo, mais depuis atika yo, akenda na mwasi mosusu, abimaka kaka na mwasi wana na image na yo. Mais kuna se alinga mari yo Sophie obala mpe, mais mpo ya silisa sentiment na ye na kati ya nzoto ya fille ya bato kombo Marie, il faut azwa image na yo. Et pendant ke ye azopose acte, yo olali, yo oza ya kolala, oyebi eloko te. Aza mari de nuit. Tu vas sentir quelque chose sans yo yeba ke eza na motu moko na minute oyo azoprendre plaisir na image na yo. Mama na ngai, tozalaka kosakana na foto te ya kala, mais lelo foto ekomi banalisé. Bakoko ya kala oyo bayebaki nano Android te, bayebaki quand même bafoto bakangaka. Bazalaki soki mwana na ngai aboyani na yo, ata otikali na bilamba, ata otikali na bacadeau apesa yo, eloko oleli liboso mwana okende oyela eza nini? Photo, ton image. Parce que esika oyo oza te, mais photo nyonso soki eza kuna, oza kuna, oza kuna. Combien de personnes oyo yo otika bafoto na bango na kati ya telefone na yo, monsieur obala? Combien de personnes oyo yo so obala na yo mwasi mosusu, mais bafoto na bango oza nango, et puis heure moko otala yango à l'occasion de rien, okendaka koactive esprit na bango rien que na kotala photo? Omoni sikoyo esika guerre des étoiles ezoya. Étoile sexuelle na yo ekufa. Soki mobali azobima na yo, azoyoka yo rien, mpo ezobima lokwa bazobima no sikoyo, bazobima no sikoyo, bazobima no sikoyo. Mpo na nini? Bana quartier bajouissaka na image na yo, baprofesseur na yo mingi batangisa yo bajouissaka na image na yo, petit frère na yo propre. Grand frère na yo propre ajouissaka na image na yo. Omoni sujet oyo eza vaste, la guerre des étoiles. Donc papa, nalingi naloba boye: à partir na biso moko, suite ya bacomportement na biso nde esali ke même na kati ya mariage, même avant le mariage, nde esali ke baétoile na biso ezala dévié, baétoile na biso ezala combattu. Yango ozomona ke na kati ya libala bamakambo ezozalaka ebele. Okomona bato babandaki bien, suite na yo moko mobali, comportement na yo nde esali ke boyokani ezala su te entre mwasi na mobali. Étoile ekomi dévié. Ozomona ndenge ozoloba wana, ozoloba bien, ozoloba bien. Nasepeli vraiment na thème oyo makasi. Oui, mama Mami, na ngai naloba po toza na force moko oyo Nzambe atia na kati na biso. Des fois bandeko na ngai mibali mosusu toyebi yango te. Oyebi l'effet ya kofandafanda na mwana mwasi mingi, koyoka ye mingi, azoyoka mpe yo mingi, ata ozalaka moto ya liboma, ata ozalaka moto ya pusu, ata oza na yo likosi etengama, l'effet ya kofanda na mwana mwasi mingi, mwasi akokóma mpe na affection na yo. Bazokamwa, babi: "O oh, mwana mwasi oyo abima na motu oyo." Bozondima te. Alors na force wana mibali tozalaka nango na bomwana na biso, tosala baerreur mingi. Yaya na leki babimi, tellement mibali bazalaki 4, basi bazalaki 6 na ndako. Soki bouti classe, mbala moko nyonso na ndako bakangi bino. Na libanda bozobima, bozoyoka masolo ya sexualité, bozoyoka masolo yango ndenge ezalaka elengi, ezalaka boye. Boti bokomi kosola yango bino na bino na kati ya famille, na mibali na basi. Cassette ya porno, Satan asungaka bino te. Satan asungi bino, botala cassette ya porno. Yo kutu kokoka, yo kutu kokoka mosusu, bato baza te boye, baje mabe ebandi. Ndeko na yo wana, soit cousin na yo wana, ayebi goût na yo. Ezalaki lokola baje, mais esalamaka. Imagine lelo tosali deja 25 ans banda yo poza acte wana, mais ye azalaka na image ya sentiment na yo. Mais mari de nuit, surtout soki etombeka aza ndoki. Yango wana, bien aimé dans le Seigneur, vie de prière eza très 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 bien, surtout soki okoti na kati ya libala. So obengi ya Jésus te, mawa trop. Soki obengisi Yesu te na kati ya libala, eza kaka pasi. Bato libanda, bato balomonake makambo ezokende bien. Bato libanda bakanisake a libala oyo vraiment ezomarche, mais bino moko na kati bokozala na baproblème. Okomona mobali no aza na posa asepelisa yo, mais aza kose sentir épuisé. Mpo na nini? Abimaka na cousine na ye moko boye, mais cousine na ye chaque jour ase masturba na image ya mobali na yo. Mobali na yo automatiquement, esika aza na salle de bain, ye mpe ayoki mposa kose masturbe, baosala yango nzela moko. Donc moto aza na mposa atika, mazokoka te, parce que image na ye eza na motu ya motu moko boye, asentir: "C'est plus fort que moi, ah, c'est plus fort que moi." Obandi osimba. Combien de personnes oyo toza na bazalaki na nga azalaki na problème ya masturbation, hein? Nzambe akangola. Mama, tant omoni biloko mosusu, soki olobi yango te, ekokende te. Okomona yango lokola eza eloko ya kitoko, parce que soki olingi osilisa sentiment, ezalaka goût, mais nzoka goût wana nde ezomemela sikoyo malheur, nde ezoétouffe sikoyo étoile na yo. Bino nyonso bokotiaki mikanda quelque part, bazwi bato tu, mais yo bazwi yo te. Mpona ka likambo. Te, yo goût eleki yo, olekisi goût, goût etondi likolo ya lo goût. Omoni, ezosenga aire moko goût eye, obo kosalela goût, obanda oyemba: "Nga natika kolela lelaka, nalongola loboko na litama, mpo nayebi ete." Masiya alongaki. Ntango obandi koyemba, okoyoka ba chair de poule, eloko wana ekimi, eloko wana ekimi ye mpe kuna oki dégoût. Quand tu pries, priez avec sagesse. Quand tu pries, prie avec intelligence. Ozo prier, ozoloba makambo nini? Yebisa Nzambe makambo eza sérieux. Obi papa, mibali nyonso nazala na bango kala. Nabima na bango. Mibali nyonso oyo badécouvra nzoto na nga, babosana nga. Oyo akolinga akanisa nudité na ngai na minute oyo nazoloba boye, courant ekatana, courant na ya basentime ekatana, alapa nga, alapa nzela na nga. Moi je fais ça. Bato mosusu azokanisa aza ana hémorroïde te. Mwasi ya butu oyo sikoyo ya molimo akatako kaka courant. Mais soki yo moko oke kose masturbe, fo mona ndenge makambo no esalami, osentir force na yo ya kimobali. Yango mpe omoni yango bien mpenza koleka kutu. Ntango otelemaka liboso ya mwasi na yo boye, okomona mwasi na yo boye, mbala moko bandi oyoka vertige. Yo na ye koyokana mpe bandi kosila bwana kati ya libala. Guerre si ekoti, mwasi akoma olingi, ah, epi banda nazalaka na ye, nase retrouvaka na nga kaka te. Makambo nyonso ezalaka kaka ndenge wana, ndenge wana. Ah, Joyce, oui, ça va bébé, naza bien. Aza bien te, akoma kolingelo babulu. Guerre si ekota, osala mpe erreur, okotisa moninga moko ayaka na ndako na bino, ayaka kotia mwasi, azoservir ye bamakoso, bamadeso, alinga koyeba nyonso ya libala na bino. Mwasi mpe oyo ya mayele te akomi kobetela mobali wana makambo nyonso, baréalité to na kati ya libala na yo. Guerre si ekoti, yo oyebi ke wana moninga na nga mwasi aservir ye, osali confiance: non, je pars me laver ya, nazoya bosolola, solisa madame. Asolisa madame na minute moke, otali boye, atali bo moto aza te, embrasse madame, madame bisou. Oyo ya yo ayoka yango bien te, oyo ya moninga fallait osentir ke moto abrosaki minu mpo na nga. Mais yo soki oyeka opesi bise, ata obrosaki solomba mwa monoko, epesi la guerre des étoiles. Ndeko na ngai, bondelaka même mpo na sexualité na yo. Mwasi oyo obali, oyebi te soki azalaki mwasi akoko na bango. Yango nazosenga président Pierrot Nzau merci mpo émission lisusu ya kitoko oyo, les sauveurs de mariage. Papa la paix, omoni ndenge olobi makambo oyo nyonso olobi, oyo epesi nga mpasi makasi komona na kati ya bacouple baguerre oyo, bacouple ebele ezozala brisé suite ya kozanga koyeba. Naza na ndeko na nga moko, ndeko wana akutani mpe na makambo oyo na kati ya foyer na ye, na vie na ye. Ndeko wana abalaki, ntango abali, eye kosala ke na mbeto, soki balali na butu na mobali, azokose retrouve bakomi misato. Nzoka mobali ya butu azoyaka. Alors epesaki ye pasi, ekomi mabala nyonso ezokufaka ye na mobali wana mpe bakabwani. Mobali nyonso akozwa, bakofanda bien, mwasi kitoko, makambo nyonso eza kitoko, mais azofanda na libala te, kimi eza te. Nde akendaki koluka basali na Nzambe. Basali na Nzambe bayebisi ye, babi: mama, Nzambe azotalisa biso, oyebi ndeko no moko kombo tel? Ye alobi ye nayebi. Zongisa makanisi na nsima, ndeko na yo wana bobimaka na ye, vrai ou bien faux? Ye alobi nazoyeba, ntango nakendaka congé kuna, makambo wana nde esalamaka. Akendaka congé mpo bandeko epa na ye wana. Bandeko na bango. Bon, na bomwana wana nyonso ayebaki te eloko yango eza ndenge nini. Bon, acte wana esalamaka, eza mpe neti ya biso bamikolo te ke yo tosepela, tojouir te. Mais tala kaka bana mike ndenge bazalaka. Bamekimeki. Ameki kaka. Kokole. Bongo, mais lokola ndeko na azalaki na likanisi ya mabe, yango esalaki tv na ye nyonso ezokende na kobeba ndenge wana. Destruction ekota na vie na ye. Ndeko ne wana azotia kale na vie na ye ya na vie na mariage ye ya la mariage. Guerre des étoiles. Donc akobala na ye, mais akofanda kimia te. Et puis ndeko na wana, chaque fois soki bakutani, ozomona beyambeli moko ya bien te, bambote moko, omoni bambote oyo bato bapesaka, bazosala lisapi. Mais abala na ye. Oh là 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 là. Mwasi mpe kote oyo aza mpe na oyo aye vie azosala yango wana. Nayebi te, papa, soki olobi nini na mutu oyo azokutana na basituation ya ndenge wana, asala nini? Mama Mami, merci vraiment mpona lisolo. Nayoki mpasi makasi na motema parce que toza na problème moko: basi babomba basecret mingi. Basi, soki lelo babi baloba eke bamama basepeli baloba, bafamille ebele mpe ekopanzana. Mais toza na molobeli moko oyo faut toyebisaki makambo toujours, il s'appelle Jésus. Olobeli yango sincèrement mpe otalisi ye ke ozalaki na esengo nango te, soit ozalaki na esengo nango mais ozalaki ignorante, bien ozalaki ignorant. Oyebi, bato mosusu baza kuna ka oyo sœur oyo aza nango te, basalaka na bango epe eloko te na bomwana, mais aya kocréer likambo wana na kati ya libala. Déjà na kati ya mbeto ya mariage, atikala jamais kojouir na image ya mobali na ye. Akendaka kosala, kozwa basentiment nyonso na mobali moko oyo atalaka na série télévisée. Napesa exemple ndeti film ya Dona Beja, ndenge mobali ya Beja ezalaki Antonio, ndenge Antonio alelaka, alela Beja, azali kolela Antonio, Antonio. Donc ye na motu na ye, ye mpe akoma na besoin ke Antonio mpe abala ye. Mobali lokola Antonio, soki mpenza azwi nga, ngai nakufa na lokuta oyo mpo obali wana. Oraisonnaka bongo. Alors ekóma na kati ya mbeto, pendant l'acte, mwasi azotrompe mobali, mobali aza azomona. Azokanisa artiste moko boye. Oh, azomona Jérôme asalaka succès na Côte d'Ivoire, mais yo awa mambweni outa na oba Congo, pasi ya pamba. Soki il suffit kaka fungola misu, kaka mona yo, abebisi, aoki mbala moko deko. Tala likambo ya sœur wana. Oyebi combien de filles, bien combien de garçons toleka na bajeu wana? Mais na bomwana. Na bomwana. Mais nani akobetela nani? Genre ya mobali nini yo olingi obetela masolo wana? Soki obeteli papa, papa kutu akobeta yo. Et pourtant boyebanaka na ye te. Yango wana réunion eza important. Causerie kaka te, dialogue kaka te, réunion. Mpo na dialogue, moto adominaka kaka azalaka, mais na réunion toa na droit ya moto nyonso ase justifier, aloba abate. En tout cas, période wana nazalaki moto ya basentiment, nazalaki koaccepte nyonso, nayebi te so ezalaki molimo. Nayebi fille moko azalaki, soki ake kosukola na kikoso na bango, ezali babengaka douche te, kikoso, mpo eyaki basala douche yango na babambu. Bambu wana, mobali na ye bakomona ye awumeli na douche. Okocréer bamaladi na nzoto. Soki tolongwe na malade, ozocréer désastre ya libala na yo, yo moko déjà na bomwana. Mpo milimo mabe emonaka mpe na mibeko. Esika ozosala yango bon, masturbation esalamaka wapi? Esalamaka mingi na bawese. Bamibali nyonso oyo bayebi ke baleka na nzela wana, bayebi ke mingi ezalaka na wese to na chambre. Chambre ezalaka tout près mingimingi, surtout ozoba na ndako ya kitoko, chambre ezalaka tout près ya toilette. Pourquoi bato tomitunaka te pourquoi Satan mpona toilette? Parce que toilette eza na esika solo mabe. Toilette eza esika oyo bato babombaka nudité na bango te, parce que Satan aza na besoin koyeba yo mobimba. Satan aza na besoin obimisa solo mabe. Est-ce que soki oza na kati ya toilette, okozala na esengo ya korespirer elengima kitokoma te? Mais pendant l'acte wana oyo ozopose ya kose masturber na toilette, okobosana basolo. Donc ozokotisa yango au plus profond de ton âme. Toyebi ndenge ezalaka, obeti mpe cri. Tala likambo ememi na vie na yo sikoyo, mpo bapratique wana, malgré otika kosala yango, etika koagir, esenga na conscience et puis prière, parce que bakoprier mpo na yo. Okoki koprier ndenge olingi, mais so oza décisif te. Décision eza spiritualité te. Mpo se décider, kokanisa te ke Nzambe ta mwana décide te. Yango wana omoni, mpona kopona ye na kopona Satan, atika biso moto mpona tu dois te décider. Mwasi na ngai nde na décide, sentiment na ngai na bandozwa yango mpa mobali na nga. Satan alakisi yo badéfauts ya mobali na yo na niveau nyonso. Tala ndenge eza moke, tala ndenge eza ya kotengama, tala ndenge eza mokuse, tala ngutu elemba. Biloko wana nyonso oyo ozomona wana, awumelaka te. Yo moto osalaka awumela te. Soki bolingi bobanda, yo obandaka discussion, oyebi te ke yo moto opesaka ye faiblesse wana. Érection mwa ezala bien eza te, olesaki nano bien te, eza deya molimo ta. Biloko oyo olingaka kolia, yango olingaka mpe mobali no alia. Mobali no faut aliaka bambika, bawangila, osombelaki baconcombre. Mobali aza deuxième, aza première bébé na yo. Bébé faut oliaka boye tomate, osali 4 tomates, okalingi ka maki moko ya mwa mokie, osie: "Chéri, silisango tomate wana, eza important mpona santé na yo." O pourquoi te, chéri? Mpona santé na yo. Yo oza nu na temps na te, yo so ofandeli na yo novelas. Mais ntango okenda mbetu, olingi ovivre novelas oyo olesaka te, novelas oyo oyebaka koentretenir te. Lelo bapapa ebele bakóma na complexe, azokamwa libanda ndenge nini ezomarcher, ndenge nini epai ya jetu na libanda ezomarcher, mais pa mwasi na nga Madeleine ezosimba te. Mpo Madeleine azwa courage ya koyebi so nyonso, encourageaka yo te. Nayebi te, nayebi te, bahôpital yango mpo ozokende, okende, ozobika yango kaka te. Emosisa nga na mposa libala yango kutu. Ozoloba na moninga ndenge wana, yo ozangi badéfauts, yo ozangi baproblème. Ozoyebisa mwasi na yo makambo wana, ozoloba mai mai mai, yo osala mai mai. Yo oyebi nzoto ya mwasi nde basalaka esprit wana na kati ya motu na yo, moto etie na kati bandaki bosa, oyoki akomi mai mai, aza mai mai. Eza molimo nde ezolobela yo. Mais quand tu te dis mwasi nanga aza kitoko, directement komi koyoka ye kitoko. Bien aimé dans le Seigneur, la guerre des étoiles existe. Fungola matoi na yo na likambo ezoya ya kitoko mpona mobali na yo. Fungola matoi na yo na likambo ezoya ya kitoko mpona mwasi na yo. Soki likambo ezokɔta na matoi na yo eza ya kitoko te mpona partenaire na yo, sala parole contre parole. Loba: "Mwasi na nga, ata monoko solo ndenge nalela ye." Ata ma poitrine na ye ekweya, mwasi na nga abotama boye te, nga mutu naboti ye, aza na ye mutu ya nzoto pete, akomi na ye boye, ekosala nini? Yo nga pe un jour nakobeba quelque part, nako changer mpo nazwa nani? Ye nde akofa na ngai, ata lelo nabeli, akoteka ata makala, akotia ata manioko na mutu mpo nga nalia. Bengisa ata petit frère na yo aya fana na yo ndako, nakende nanu nakipe mpo mama mpenza ndenge aza ye moko mpenza. Obosani mama, obosani. Ekomi debat na debat. Makambo osalaka na bomwana oloba te, osepela koloba te, mobali ayebi yango te. Tolobi te ke mobali nyonso aza mobali akoyebisa, parce que mibali mosusu baza mayele mosusu ya classe, mais maturité ya bomoto boye nano efandi bien te. C'est normal. Sagesse. Hein? Eza normal kokondane papa te. Mibali mosusu bana zuwa eza exagéré, so olobi ye ekoma problème. Kinde luka ata mosala Nzambe moko ya mwasi, basala Nzambe ya basi mpe bazali ya bien ya solo, okomona bolingo na bino ekozonga kitoko. Osolaka na partenaire na yo, botalanaka na misu te, kwani mwa mami likambo mosusu nde yango. Botalanaka na misu te, kwani bolinganaka te. Moko abangaka moko, mosusu amonaka moninga lokola moninga na ye, mazala ne mobali ne te, mbi azala ne mwasi ne te. So nazosola na fiancé na nga, natalaka ye, veut dire que nazotala ye. Papa la paix, ntango bobandaki, baforsaki yo te linga mwasi wana. Libala ebandaka baplace ebele, bokoki kokutana place boye, bokutana na église, bokokutana na nzela. Otalaki ye na misu te, omonaki ye bien te. Lelo nde bokoti na kati ya libala, makambo nyonso ekomi soni. Soni mpo na nini? Eloko nini esalaka mwasi akóma na soni na kati ya libala, mobali akóma na soni na kati ya libala? Kasi guerre wana ezokota à partir ya Satan oyo ofandisi pendant longtemps na kati ya ndako, molingi bato bayeba te kaza. Quand tu te masturbes, bato bazalaka te, olinga mpe bato bayeba te. Aza moninga malamu oyo obomi na basi na mibali, posa mibali esili nango. Yango mona mwa mwasi mosusu ye moko aloba: nga kutu na préféré nazala na nga commerçante mwa monene, soki naesenga mpe nabala te, na kobala na nga te. Yokanisi eutaka wapi? Parce que oza na mobali oyo omonaka te, oyo okanisaka ke oza yo moko. Papa Fayulu, eske nazomona nga na kati ya motema na nga nabunda, papa Fayulu, nayebi so nabunda ti komi na niveau ke olali, ozolota ndoto mwana mwasi moko bwa mondele aye, abimi, afandi, azoyebisa yo ozokipe nga lisusu te mpona okabe. Olamuka boye ndoto, tellement omipesi mpenza repos, obi nalingi su makambo te. Okomi oyoka nzoto na mobali ezongi nzoto. Tala tangawisi te, oyo balumbalumba, oyo baka nini, repos na yo wana. Sepela, osisa makambo nyonso epa mama. Soki bopemi na bino, bopemi na bino. O mwasi na ngai azobela, nakende koluka katula kiadi moko akokomela yo mari de nuit, bien femme de nuit. Et puis faut oyeba yango ke bamari de nuit ya bapede bazali. Oza mwana mobali, moza na mari de nuit, ozolota ndoto motu moko azokushe na yo na nsima. Eza biloko oyo yo tokozwelango temps. Toza na besoin bato bacomprendre ke batelemela biloko wana avant prière. Telemela ngo na conscience na yo: non, je dois aimer ma femme. Pourquoi nazokabela bato mosusu mbongo facilement? Bazokanga batechnique nyonso ekosalaka mwasi na nga se faire belle. Banda akangamaka na eloko ya litoi wana moko, rouge de lèvre na ye ekutukisa, akoma kodoko na bona na tige. Ginette, yelanga. Aza kaka na rouge moko, abeti na rouge de lèvre moko 2 ans. Yo ozomona yango, mais tu as l'argent. Soki opesa ye, opesi ye 10, mais ntango obimi, okabi 200 $. Guerre ekotela yo na kati ya ndako ya libala. Moto azotia motema punzupunzu wana eza sirène wana, ye te. Guerre eza na kati ya libala. Mwasi amona bolamu te, abima kaka oya renier. Oya renier. Atindaka yo ozwa bamisusu oyo bakostabiliser yo te. Soki baoyo bakoya mpo bastabiliser yo, akolinga bango te. Lokola cause ya mami yo tika mobulu, nga moyen na récupérer baétoile, bafille mosusu eza te. Donc il faut nabebisa yo na mami mosusu. Kutu afanda wana, nakosala boye, c'est moi qui règne. Vraiment tosepeli makasi. Tosukisi na biso. Moni tokomi na liste sikoyo ya mabanga. Tokomi na liste, biso mpe tozosala mabanga. Nga na bandi nano, mon président Pierre Nzau, mbote na yo esika ozali. Ngalf, les disciples de Jésus, disciple de Jésus Christ, Ngalf, mon président, mbote esika ozali. E mama take biso kuna, topesa mama na biso mbote. Mama, tobosani te mama Nguli na Dublin. Mama Nguli na Dublin, frère la paye yo. Bopartage, partage lien oyo mpo bato ebele bazwa mateya. Nani lisusu? Pasteur Nosari. Nosari Mbese, pasteur Nosari Mbese, mbote esika ozali papa. Opesa bana nyonso mitindo balandaka Le Sauveur de mariage. JC Diboko. JC Diboko, JC Diboko, esika ozali, mbote na yo euti tout droit pa frère la paix, ouais. Nani lisusu? Namoni esili ya papa Léon. Papa Léon qui? Manager. Ah, papa Léon Manager, papa Léon Manager, mbote na yo, mbote na yo papa Léon Manager. Ya bino ndeko frère la paix ye yo. Bosoutenaka émission, bocontinue kosoutenir biso, hein? Donc bato ebele baza na besoin mateya oyo. Toyebi ke soki bino kotie biso maboko e, makambo ekende liboso. Merci beaucoup. Boyebi yango, ya bino ndeko Lape Luvambu, nalela bino makasi. Donc bomesana koyoka biso ke tolela bino makasi. Mama Milene Zola, napesi bino mbote ebele, nalingi bino mingi. Mbote, mbote. Nabosani te kopesa pasteur na nga Papi Kimpioka bambote ebele ebele. Mais napesi mpe leki na ngai ye moko oyo afandisi image makasi, Fayulu, Fayulu Fuka. Tala kaka ndenge azwi biso baimage kitoko boye. Yaniki Kangila, mbote na yo mpe esika ozali. Merci beaucoup. Tozokutana na émission ya mibale. Merci beaucoup.